Sikoyo batu wana toyebaki kosala tonga, toyebaki kosala bilamba, toyebaki kosala nionso. Tango toyebaki kosala nionso, tobandaki kosalela biloko nionso oyo ya valeur na biso. Tango totindi bana kuna, babomi bango mayele, mayele esili. Sikoyo toza komilela mpo na nini? Toza komilela mpo tokosami epai ya mondele. Annuler ezaleli wana ya bitumba, botia kaka kimia et bokomona elembo eko bakisama. Catholique na ECC balobi bango balongwe na ba suspendre kozala na bango, baninga wana pe bake kosala bolongwa na bino kaka bokende bino pe batu botiaka desordre. Bozomona? Soki akufi bino bokanisi moto azolela mawa ya ndeko akufi, nzoka azolela mawa te, sikoyo azolela lolenge oyo ye atikaleli sikoyo eh? Oyoka kaka noko na ngai eh, yaya na ngai nalingaka yo mingi, osali nga boye. Ye asali yo nini? Abeti na yo te akende mpe na eloko no ata mpe moko te, ye akende kaka. Kasi okanisi okoki kotia 500.000 to 1 million, 3 millions na banque, olingi okende kosomba ata eloko moko ya 100.000, oke na banque bayebisi yo te okobanda kaka kozwa au moins 10.000 dollars na mokolo. Hein? Mbongo na yo oke kosimbisa bango bobombela ngai, me batie mobeko bayebisaki bino boye, une faute avouée est à moitié pardonnée. Bato banso bayebi bongo. Biso tolobi na mayele ya Afrique, une faute reparee est totalement effacee. Elingi koloba nini? Mbeba, bango balobi mbeba oyo yo ondimi, bakolimbisa yo mua ndambo, kasi moto akobosana mabe wana te. Soki abosani yango te, ekobanda kosala ba effets na yango. Nani oyo akoki kotombola mosapi te ye ndenge akendeke na compagnie, eloko oyo babengaka coop ezalaka te. Mais coop en realite ezalaka nini? Moyibi. Ezala na niveau ya l'etat bazo yiba mbongo ya population po bango basa. Transport ekeyi na maboko ya ba prive y compris bango moko ba dirigeants na ba libanais ba balani na ba libanais basombi ba ba remorque alors ba prefere sikoyo roi nani voie routière que chemin de fer, que chemin de fer. Onatra ekufi, Onatra ekufi. Banani babomi Onatra? Bato basali te mituka remorque ekumba ba conteneur. Ozolinga ozwa kaka ata singa otya na tonga, makanisi nyonso eke place wana. Kasi ndenge makanisi na yo ezokende mpo notia mbala moko likambo moko boye ezolobama pembeni oyo ebendi mpenza makasi attention na yo, oyebi kokoki kotika olanda nanu makambo wana. Donc distraction wana, hein? Ba journaliste ya mboka moko, ba mboka moko boye awa pe te, totindi na bango basalela biso enquête te, pe biso pe tozolela na biso te, tobungisi mbongo. Congo esali reaction te penza makasi. Soki mbala mosusu euh, inspection generale to justice elingi kosala mosala, tokolikia ete Congo oyo oyo ba intellectuels bazali ti na niveau ya certificat, bayebi eloko babengaka etat souverain. Mingi na ba telespectateurs nionso bozuami libaku ya kolanda biso na manaka na biso masolo ya ba noko pe ya ba tata mwasi oyo mokolo na mokolo esosolisaka baye banso bazuaka libaku ya kolandaka biso. Ndenge kaka tolobaka tokatisaka ba mayi pe tolekaka esobe pe ba zamba na tina ete ya kokende kolelaka kotunaka mituna oyo nionso ezotungisaka societe epai ya koko ya suka mboka pona tozuaka biyano oyo ezososolisaka bino mokolo na mokolo. Ekomi biso na ndako ya koko. Toza biso moko te, ngai noko Tambi elongo pe na ba tata mwasi na ba noko oyo toza liboso ya koko. Noko Molokwe, tokobanda na bino. Mbote na biso, Noko Molokwe. Mbote noko Tambi, mbote pe na bandeko banso baye bakolanda biso butu lokola moi. Masolo ya bata mwasi na banoko elobi bino ete tokatisi bisanga bibale pe bisobe na botsuba imbongo ba nzube tango iso me na elikia pe litomba ete tokoma ose ya makolo na bango koko ya suka ya mboka. Liboso ya koko ya suka mboka. Tata mwasi Mvale, mbote na biso. Mbote noko Tambi, mbote pe na baye banso baza kolanda biso po na koyeba maye tomemi bango mokolo mwa lelo. Ekoyebana kaka tango makambo nionso tout ekobima. Kasi tango ozoyoka noko babi noko Tambi, kuna na Equateur babi Tambi, Tambi elingi koloba mama na ngai. Nzoka bi Tambi eza na Bandundu. Topesi bino nionso mbote. Matondo tata mwasi Fally. Tata mwasi Ziko Moniama, mbote na biso. Topesi bino mbote pe mbote na bandeko banso bazali kolanda biso, mingi penza na matunu manso ma Republique democratique ya Congo, po na nini te na bikolo bya bapaya binso biye bizali kolanda biso lelo loye. Toye na mituna mya sikisiki, mituna miye eh, bana bazali kotuna biso ba tata mwasi, toya kotuna epai ya koko ya suka mboka. Lelo bakoyokamela yango penza o bozindo. Matondo. Noko Ndombele Botale, mbote na biso. Mbote noko Tambi, mbote na bandeko yonso bazwai bongo liboso ya bitando na bango mpo ya kolanda bo momesano masolo ya banoko oyo tolobaka tokataka ba zamba, bibale pe bisobe oyo biso toyebeli ntina. Koko ya suka mboka, mopesi kimia na mabota ya bato. Batikala liboso ya bitando, babenga baye bazali kosala naino misala, baloba ete makambo ya ntina masi mabandi. Matondo mingi. Matondo mingi ekomaki biso epai ya koko ya suka mboka. Mokolo mwa lelo to mpe manaka na biso mokolo mwa lelo ndenge ezotambwama tokosolola sur towuti wapi, tokomi wapi mpe tozali kokende wapi. Ndenge tolobaki soki bomoni ba noko mpe na ba tata mwasi elingi koloba ete tozali liboso ya koka suka ya mboka. Mfumu Kusu Kia Muzala Pana na Ngola, mokonzi ya ba nganga ngunza, koko ya suka mboka, yenge kielo. Matondo mingi noko Tambi elongo pe bongo na noko Molopwe pona nini te tata mwasi Vale, tata mwasi Zikonza, noko Ndombele elongo pe bongo na noko Mbongo Mbongo lokola bango wana elongo pe na bandeko balandi banso na bisika biye bazwami lokola boyei mpo tosolola masolo maye makolingisa ete topesa biyano mpe tososolisa ya bino bana, banankazi, baye bazali bongo komitungisa na ntina ya bomoi na bango awa na mokili. Awa na mokili, wana ezalaki maloba ya mokonzi ya banganga ngunza Mfumu Kusu Kia Muzala Pana na Ngola, koko ya suka mboka. Koko, biso bana oyo totiki na mboka oyo epuse biso toya awa. Yiki yiki na kati na mokili ezali. Tozomona les deux forces oyo bazali kowela pouvoir na kati na mokili. Ba occidentaux, precisement ba americains oyo bazalaki au sommet ya mokili, ba dirigeaki mokili à 100%. Lelo tozomona ngambo moko ba Russes na ba Chinois pe babimi. Bango pe bazo bunda malembe malembe pona baya ko dominer pe Afrique. Kasi motuna na biso koko epai na bino, towuti wapi, tokomi wapi pe tozali kokende wapi? Pamba te moto oyo ayebaka esika awuti te akoyeba esika akomi te. Moto oyo ayebi esika akomi te akozala pe na kokoso to pe mikakatano ya kososola esika azo kende. Pamba te epai ya biso towuti biso bayindo nionso molili na molili tozo yeba te tokosala nini pona bolamu na biso. Nde e pousser biso makanisi totuna koko, koko towuti wapi? Koko tokomi wapi? Pe koko tozo kokende wapi? Maloba epai na bino. Matondo mingi noko Tambi elongo na ba landi lokola kuna esika bowuti kozwela mituna, towuti wapi, tokomi wapi, toza kokenda wapi? Soki tolamuki na tongo tolobaka towuti bongo kolala po towuti butu. Tongo etani biso tolandi mokolo, tokomi nzanga, towuti na tongo. Tango tokoma na pokwa, towuti nzanga. Tolingi tokota wapi? Tolingi tokota butu. Tokoti butu, towuti wapi? Towuti pokwa. Tokomi butu tee kino ntongo ekokende kotanela biso, tosalaka kaka bobele bongo. Ntango tosalaka bongo mpo na kozwa mokolo ya moi na butu, tosalaka mpe bongo na babileko. Lokola eleko oyo tozali, banso bayebi ete tosi okoti eleko ya mbula mpo touti na elanga. Toza kokende sikoyo na elanga moke. Soki tosilisi elanga moke, tokokota lisusu na bambula ya makasi. Sima bambula makasi, tokokota sikoyo na elanga ya malili, mpo elanga oyo ezoya ya moke ezalaka malili te. Kasi oyo wana ezalaka na bamoi. Oyo ekoya kuna ekozala ya malili, sima epesi biso bamoi. Na lolenge wana, baye basosoli mokili bongo, bango wana baza na boyebi mpe bopete nyonso ya koyeba ete mokili lolenge oyo ekelami, na lolenge ekelami mpe bakaboli ba loposo, lolenge bolimbisi moi akongengisaka biteni binso mpo na toyoka ete mbala mosusu biso awa tozali moi, bandeko mosusu baza na butu, bandeko mosusu baza na tongo, bandeko mosusu baza na pokwa, baninga mosusu ntango bakokota butu, bamosusu kuna tongo etani, baninga mosusu bakei pokwa, basusu bakei tongo. Wana nde ezolimbola ete tozali kovanda na kati ya mokili ya likelemba. Mokili oyo ngala ekosalaka elongwe na ngambo oyo ekei kuna, elongwe kuna ekei, elongwe awa ekei te, ekobanda kosala bongo. Ezaleli oyo yo okokumba na tango ngala ekoya epai na yo, yango mpe ekolingisa ezaleli oyo baninga mpe bakosalela tango ngala ekokomela bango. Elingi koloba nini? Elingi koloba boye, tokoki tozwa ata masano oyo bana basakanaka. Soki tango ndembo to libanga ya ngala mpo na nzango, eh, eh, mpo na kede ezalaki epai na yo, soki tozobeta ata nzango, soki yo owumelaki, moninga mosusu ntango akozwa akolinga mpe awumela. Yo nde opesi ye mposa wana. Kasi soki yo osalaki na lolenge oyo ezalaki te ntango ngala na yo esili to ntango no esili, opesi baninga, baninga bango mpe bakosala ezaleli oyo wana. Elingi koloba sikoyo boye, mokili na epai ewutaki, lokola ezalaki na bokambemi bwa Tata Mokeli, bango moko bapesi epai ya biso bana ya yambo, biso bana ya yambo tokambi mokili, topesaki mpe na baleki. Likelemba ya yambo etambolaki malamu, kasi ntango tokomaki na likelemba ya mibale, kolandela bizaleli oyo basusu balakisaki eye kosala ete biso mpe ntango todondwaki na ntango na biso tonyokolaki mpe basusu. Yango ekoya kosala ete baninga wana mpe basusu bakoya konyokola biso. Kasi sikoyo na ndenge likelemba esalameli, tokomi na esika oyo tolimbola makelemba ezalaki liboso kosalisana, sima tokomi na makelemba ya kokonza baninga to domination. Sikoyo na eleko oyo tokomi na eleko ya bosukisi ba domination. Tolingi sikoyo tokota na bosalisani to complementarite. Mpo na nini? Oyo azalaki mwana suka, loposo pembe, oyo esika na ye wana ndeko na ye Ismael azwaki arabe, ntango ye azosilisa, ebongaki ayeba ete sika oyo nasalela likelemba ya kosalisana. Kasi ye leki wana loposo pembe, elengi ya mafuta nzoi elekeli ye, alekisi tango to mibu azokanga ngala makasi epai na ye. Yango esali na mibu 430 oyo ye alingaki asukisela, asukisi te, aye kolekisa, tokomi na mokama ya mibu, elengi esali ye, ake kobebisa epai ya baarabe na mabe oyo asalaka na Asie, na mabe oyo asali epai na biso bayindo. Tokomi sikoyo na esika oyo ete ye loposo pembe tolamusa ye makanisi. Yango tolimboli, boyeba boye na mokili esika tokomi, mokili ekomi na tozonga na esika tobungelaki. Mokili mobimba mpo ezonga na maboko ya Tata Mokeli. Ndenge botangaka na Bible ete mokolo moko Satan bakokanga ye. Mokili oyo eza na domination ya Satan. Sikoyo Nzambe alingi a recuperer mokili na ye. Nzoka tango Satan azo dominer mokili, moko te akokakola biso ete mokili lelo ezali dominer na mindele. Soki olobi lelo communaute internationale, olobi lelo Nations Unies, nionso oyo okolinga koloba, oyo ba organisme international, nionso wana eza ba imperialiste. Soki olobi ba imperialiste, elingi koloba ba européen na Etats-Unis. Bango nde ba dominer mokili. Na lolenge oyo wana, bango nde sikoyo ba Satan oyo ba dominer mokili. Donc elingi koloba molimo ya Satan ekambi mokili na maboko ya mindele. Yango bokomona mokili wana bakambeli yango na kimisu makasi, na kibandi, na kimoyibi, na kindumba, na mabe, na koboma mpo na bango mawa te. Bakambeli yango na bamandoki mpe na kiyanke oyo balobaka na kanai. Osali kaka boye bazwi Saddam Hussein badembiki, osali boye bazwi Mbuta Lumumba bakati biteni biteni, osali kaka boye ya Vita Nkanga bakati kingo, osali kaka boye batumbi ya Kimpa Vita. Donc boye na mboka moko ba bombarde bino esili, ba bombarde Hiroshima, Nagasaki, baye bazwi biloko na bino bakati bino maboko. Donc bongo lokuta ya somo. Donc mokili ya Satan. Sikoyo mokili elingi ezonga na maboko ya Tata Mokeli. Ntango mokili ekolingi ezonga na maboko ya Tata Mokeli, na kati ya mokili mpe mokili ekozonga na maboko ya mwana ya liboso oyo azali represente ya Tata Mokeli, oyo mpe azo represente ntango ya ebandeli wana, yo nde moyindo. Kasi yambo mokili ezonga na maboko na yo moyindo, esengeli loposo pembe asila. Baboma mokili na ye wana oyo ye aye kobebisa, mokili ya Satan wana esengeli ekufa. Soki loposo pembe, ntango tolamusi bango makanisi, kobanda kotinda mokanda epai ya pape mpe epai bango bamindele yango nyonso bazwa mayele, baya kobondela biso, tolimbisa bango, bafuta biso, mbele kimia ekozala. Wana tozongi na bosalisani. Kasi lokola bango baza koboya, nde na kati ya mabongisi basi abongisaki, mokili ya mondele ekokufa, ekolimwa. Sikoyo ekolimwa ndenge nini? Bayebisaka bango na ebandeli bazikaka, badindaka na mai, sikoyo na moto. Yango wana bapesaki bango mayele oyo bango bamonaki mayele, nzoka ezalaki mayele ya bozoba. Mpo na nini? Bake kobomba ba bombe ya makasi na se ya mabele kuna epai na bango. Basali ba camp na se ya mabele, ba 5 kilomètres, ba 10 kilomètres, ba 15 kilomètres, 20 kilomètres na se ya mabele, voire meme ba 50 kilomètres na se ya mabele. Ingeta, eza malamu. Nzoka basali likambo ya likelele, abomba bana mosika, nzoka liwa na ye. Asie lelo nde abongisami mpo a effacer Europe. Yango wana tango maye wana makoleka, biso bayindo tokobotama mbotama ya sika. Na kati ya kobotama wana, esengeli milimo oyo ezalaka kala, milimo oyo ekelaka mokili, eya kobotama lisusu na tango oyo. Nde bokomona tango oyo bazoyebisa bayindo ezali tango ya Mfumu Kimbangu oyo ekomonisa elembo na koko Nzala Mpanda pe Kitele Kinambu po na kotangisa bana na ye basosola mokili. Na bongo bomiyeba ete bino generation ya ebandeli ya mokili, bino wana bozo ya kobotama lelo po to renouveler to tokela lisusu mokili na biso ya sika. Yango wana bomoni na Egypte babomaka bana ya mibali ya baye bango bazalaki kokonza. Na Israël babomaki bana mike de 0 à 2 ans kaka oyo bango bazalaki kokonza. Lelo epai na biso vaccin de 0 à 5 ans, de 0 à 10 ans po balingi babebisa bongo ya baye wana bakoya kokela mokili ya bayindo. Lokwa mundele azokende kosila, biso esengeli tosala angele. Donc elingi koloba esika tokomi tobenga yango esika ya angele, esika oyo tokoluka lisusu boyebi ya loposo pembe te, po oyo loposo pembe ayaki na yango epai na biso eza lokuta, ezali lolenge ya kosala ete tozala basali na ye, tosunga ye. Akeli biso lokola ba verbe auxiliaire na ye. Nde minioko oyo ezoniokola lelo bayindo, bana oyo lelo boza komilela pasi, toza koyeba te tosala nini. Bo bokoyeba, bokoyeba ndenge nini ya kosala na lolenge oyo mitu ebebi na masanga, ebebi na diamba, ebebi na drogue, cerveau oyo eyambaka maye ya molimo, cerveau oyo ebalanaka na botata mokeli, cerveau wana boza kobebisa yango na badiamba, na bamasanga, na drogue mpe na makanisi ya mabe, makanisi ya bondumba, makanisi ya bosoto. Batieli bino basinema, bobomana, bosala boye. Mokili wana oyo ebebi wana nde eza konyokola bino. Boyebi ndenge ya kobomba misolo te, boyebi ndenge ya kokanisa avenir te, boyebi kaka ozwi misolo bini, olati, osali boye lobi. Sikoyo nzoka na mokili, mokili lokola ezalaka ya likelemba, soki osali mabe, mabe ekozongela yo. Yo oyibaka mbongo na compagnie, eza mbongo ya ngani ya patron, yango oke kotonga na yango ndako na yo to yango oleselaka bana na yo. Esengo ya patron na misolo osalaka ntango osalelaka ye mosala. Mawa ya patron ntango oyo azomata te, ntango oyo azomona te mosala ne ezopusana te, elingi koloba ezopusana malonga te mpo yo oyibaka. Sikoyo mawa wana mpe elandaka yo, yango ekosala ete na ndako na yo babokono ekozala, mikakatano ekozala, mbala mosusu bakobotola yo lopango. Tala kaka shema wana, nani oyo akoki kotombola mosapi te ye ndenge akendeke na kompani, eloko oyo babengaka cop ezalaka te. Mais cop en realite ezalaka nini? Moyibi. Ezala na niveau ya l'etat, bazoyiba mbongo ya population po bango ba s'enrichir na yango. Mais mawa na kolela ya population wana ekendeke kolanda esika mbongo na bango wana ezali. Soki elandi, ekolanda pe ba politiciens wana, ekolanda pe ba administratifs wana. Et mababe wana ekosala ete mbongo na bango na poto bakokanga yango. Lere bakolongwa na misala, mbala moko bakwei-kwei. Makanisi ya malamu ekoki koyela bango te oyo bakoki kobongisa mboka oyo bakoki komatela. Mpo na nini botambolaka kaka na ezaleli ya kosalaka mabe, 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 mabe? Omona mwana mwasi aleka te, oyebi predestination na ye te. Ye moko mwana mwasi ayebi predestination na ye te. Mibali baleka te. Donc somo. Ti na kati ya ndako mwasi akoyiba mbongo ya mobali, mobali akoyiba mbongo ya mwasi. Esengo soki moto asepeli, mapamboli eyeli yo. Kasi soki moto wana ayoki mawa to pasi na motema, pasi wana mpe ekolanda yo kaka. Sikoyo botala mokili ya bongo oyo botuni biso towuti wapi? Towuti na bowumbu. Towuti sikoyo na mokili oyo ya mabe, tozokende wapi? Tolingi tokende na mokili ya malamu. Kasi yambo tokota na mokili ya malamu, esengeli mokili oyo ya mabe esala nini? Ekufa. Tata mokeli azolinga aboma yango. Nde wana sikoyo biso koko Nzala Mpanda tozalaki wana na tango yango. Mfumu Kimbangu alaki motangisi. Sikoyo toza kolimbolela bino bizaleli ya mokili lolenge ezalaka, mpo boyeba ete esika tozokende, lokola bino bokangana na mundele, boza lokola nzete oyo eboti yango moko te, kasi eboti na nzete mosusu. Sikoyo balobi balingi bakata nzete yango. Soki mayele ezali, omilongwela, osala misisa na yo. Oza likolo ya nzete, na se basi abandi kokata. Tolobi na bino bomikitela, bolongwa na nzete. Ata olali nzala, soki eza olala nzala lelo po lobi olia malamu, ekopusa malamu mingi osalela bongo na esika lelo olia, lobi olala nzala. Natuni motuna mpo nazongisela bino maloba, mpo tokolikia ete biso toza kopesa ndimbola. Soki lelo ndakisa guerre mondiale ebandi, masuwa etambola te, avion etambola te, biloko nyonso oyo to importaka eya awa te, nayebi te nani oyo at, bino bozokanisa kaka biloko ya kolia, biloko ya kolia te, ata biki, ata micro, ata o fiche, o interrupteur, o ampoule, nyonso eza importe. Sikoyo bokoyebisa ngai, lokola biloko ekufaka ntango mai ya biki ekosila, oza cordonnier, singa eutaka na poto sete na poto, biloko nyonso oyo wana soki eye te na cuir, soki eye te tailleur, singa na bilamba na yango moko, ba pièce ya machine, ba mécanicien, ba pièce, donc biloko nyonso bokomona ke boya ko se retrouver. Nazalaka mécanicien, nazalaka menuisier, nazalaka cordonnier, nazalaka tailleur, nazalaka po ata bino ba journaliste, soki ba télévision ekufi, pièce ya rechange mpona ko réparer ekozala te. Rédaction bokosala babiki ekowuta wapi? Ba micro soki ekufi. Donc mokili ezokende na esika oyo oyo Asie akoresiste ne mwa ndambo mpo ye nde moto azozwa leadership, kasi Afrique oyo alingi kozala na dependance. Oyebi, eza na bato mosusu baza na moto ya mbongo na, na libota, bayebisa ye ke ezala mayele ntango tata nano akufi toyeba talo ya kwanga. Alobi ah bon, noko to yaya to tata aza na ye, azali azali. Oyebi mokolo ndeko wana akufaka, soki akufi, bino bokanisi moto azolela mawa ya ndeko akufi, nzoka azolela mawa te, sikoyo azolela lolenge oyo ye atikaleli sikoyo. Eh? Oyoka kaka noko na ngai, eh, yaya na ngai, nalingaka yo mingi, osali nga boye. Ye asali yo nini? Abeti na yo te, akende mpe na eloko no ata mpe moko te, ye akende kaka. Kasi okanisi na ntongo olekaka kuna mpo olia, na pokwa oleki, ye moto aglisaka yo, apesi yo, otambolaka na yango. Sikoyo lokola akei, mayele masili, mayele masili. Alors soki nano okomi kuna te, bakoko balobi ntango tata nano akufi te to baboti nano bakufi te, yeba talo ya kwanga. Elingi koloba te ke kende kotuna kwanga na, na, na balabala bazotekisa boni te. Libenga na yo emonanaka na makoki oyo yo moko okoki kosombelaka kwanga na yo, mpo liboke ya moninga basombelaka yango kwanga te, poche ya moninga batutelaka yango tolo te. Lokola mpe bongo kozwa ya moninga batielaka yango motema te. Matondo mingi. Esika tokomi nde yango wana, bongo nsima tokobakisa oyo tokobakisa. Matondo. Matondo koko ya suka mboka. Ba telespectateurs bozolanda biso, noko Mulopwe, bolandi koko. Alakisi biso esika towuti, esika tokomi, mpe na esika toali kokende. Maloba mboka. Matondo mingi noko Tambi, matondo mingi na koko ya suka mboka. Ezali bongo bololo kati ya ntema, ba mosusu kobikela esika moko bato tokamati mwa ntango ya koseka, nzoka nde bololo kati ya ntema mya biso. Motuna na biso ekozali mpe koko ya suka ya mboka, bozali bongo bakitani ya Nsapu ne Mvunda? Bozali batangisi eye Mfumu Kimbangu alakaki. Bozali molongo ya koko Nzalapanda. Moko moelo tobikeli okati ya ba mboka moye tovandi, edzeli ya bana ya liboso mingi ya mabota etangwi kotangwa. Okobikela kulutu na kati ya ndako azangi na mpifo lia yo boso ya leki. Bokolobaka tango inso ete na kati ya libota, mpifo ekovandaka na moto to mpe mwana ya yambo, mpe mwana ya suka akozala lokola moto akokangaka bongo sekele mpe bokasi ya kati ya libota. Na maye botangisi, bomotalisi esika tobowuti, kulutu abungaki mpifo lya ye tango asilisi yango, ekomi na eleko ya mwana ya suka akangi yango na lolendo inso mpe aboyi kotika yango. Pasi ye wana edzongeli kulutu ya yambo akomi eloko pamba na miso na bato. Solo elobi bino, moto moindo moko moyolo na ekolo moko te libanda bakomemia ye to bakotoso ye azangi yango iso. Amotika eloko ya pamba, bongo etumba eye mokili ya molimo ekobundaka. Soko mpifo ya kulutu esengeli edzonga epai na kulutu, kulutu yango moko moyolo amikomisi moto ya milangwa, moto ya bondumba, Moto ya kwiti, moto oyo azangi ata ntina na miso ya bato. Elobi bino ete milimo ekendaki, esengeli ezonga elata banzoto ya sika mokolo mwa lelo mpo na kopesa ye balabala ya boleki. Bongo bakulutu oyo moto esi ebeba na, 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 na masanga ya leki apesaki epai ya kulutu, kulutu akomi ngongolo ya pamba, bakosuka wapi? Mokili ya molimo elingi eloko moko te, onga boye wana. Matondo mingi, bokundoli likambo moko ya ntina makasi. Ntango bino boza koloba, boza komona moto moyindo kulutu wana mpe mondele leki wana oyo akomisi yaya milangwa. Omoni eleko oyo tozali na yango, tosembolaka ntango nyonso, botalaka bilembo bya bileko bya ntango kolandela molimo lolenge ezosala. Ntango mondele aye, tokoti na bomoi na ye, bomoi ya Kaina na Abel. Bomoi wana, mwana ya mibale oyo ya se nde andimamaka na esika ya mwana liboso. Na bomoi wana, mwana liboso mitelengano. Bosala constat, bo identifier na ba famille presque nionso, nalobi malamu majorite, minorite eza na yango, mais na majorite bana nionso ya liboso na ba mabota basalaka penza biloko ya malonga te. Mobeko wana nde ebeti bango po bokotaki na mobeko ya mwana ya mibale abotoli bokulutu ya yaya wana. Mokili wana esali bongo, yango pe esali te moto mwindu azali kulutu asopani na milangwa, asopani na libebi. Sikoyo lokola mokili ya leki ezosila, tolingi tozonga sikoyo na mokili ya kulutu. Tango tokokota na mokili ya kulutu, okomona nini? Ba kulutu bakozonga na raisonnement ya malonga. Donc elingi koloba moto mwindu ka bamelisi ye masanga komelisa te, balangwisi ye kolangwisa. Sikoyo nini ekoya? Mokili ya molimo abongisi desenvoutement, tobengela yango bongo mpo bososola ete milimo mitelengano ekokende mpo mindele baya awa na bazabolo. Bazabolo wana nde balataka bato. Bokomona elembo boye, soki lelo oza kozwa misolo, ntango oza kozwa misolo mitie kaka na ba ambiance, osakanaka, okomona misolo ezoya pamba pamba. Ntango kaka okoloba te nalingi na redresser bomoi na ngai, nabanda economie, nasala boye, misolo ekimi. Mpo eza mokili ya bazabolo. Nde tina oyo toza koya koloba ata na leta, bokanisa ata bato bazosala na leta bayebi te ete tozali kosala mpo na peuple. Moboti azanga koyeba te nazali moboti mpo na bana na ngai na bana ya bana na ngai bakotikala. Ba dirigeants bazanga koyeba te na soki naza lelo patron mpo ba travailleurs bazali. Sikoyo ndenge nini ozobosana ke travailleur ako beneficier na bomoi oyo azaleli mosali epai na yo? Topesa ndakisa, moto oyo akataka matiti. Bokokanisa azosala mosala ezangi tina ya pamba. Est-ce que ministre akomikatela matiti epai na ye? Te, akozala na posa ya mutu wana. Est-ce que president de la republique bakoki kokengela ye na general? Te, baye bakokengela ye bazali ba classe ya se. Bongo ba generaux bakokengela bango na ba classe ya se. Moto na moto ako se retrouver to akozwa makoki na bomoi na ye na eteni na ye oyo azaleli. Mokati matiti batie ye na mokili akataka matiti asungaka bato ye akobikela bongo kasi bana oyo ye akobota bakozala bana ya mokati matiti kasi bakozala bakati matiti te. Moni sikoyo? Alors misolo ye akozwa na bokati matiti Yango akobanda kofutela bana ne beteyelo, yango akobokolela libota na ye. Elingi koloba yo mozwi, futa ye misolo ne malamu, oyo ekolingisa bomoi na ye ezala malamu na kibokati matiti. Lokola misapi no ya makolo. Nayebi te soki okomi esika ya potopoto soki okolinga osimba yango na maboko. Misapi ya makolo nde ekoniata. Bango wana misapi ya makolo bato ya pusu bato bakombolelaka biso basiliselaka ba toilette oyo basali eh! Bango wana na kati ya societe maboko no eza na nkele ya kosimba bosoto kasi makolo no eza na nkele makasi te ya konyata bosoto kasi okosilisi okosokola yango eh, topetola mpe bato ya pusu topetola mpe bangamba hein? Alors nabandi na mikili ya poto bato bakombolaka babalabala bacantonnier baza mpe na bacompte na banke mpo bino bato botambusaka mituka na bino na banzela wana bokofuta bango mpo bango bazalaka kaka service ya, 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 ya nini ya environnement Hein? Il faut efuta batu wana malamu, bato bakombolaka ba, balongolaka ba, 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 ba matiti ba bosoto hein? Po esala ete bino kopola etondela bino te. Alors omoni makambo wana eza na kati ya mokili. Boyebi uh, nyama moko azalaka lokola kinkakala, babengaka ye mingi kokoto. Abalolaka wese so bato basali bosoto, ye ake azwi yango akomisi yango lokola ballon, atimoli libulu akundi. Oye bato ebele balingaka nyama wana te. So baboyi, ah, longwa longwa. Eloko ya salite. Te ye aza salite te. Mais salite oyo ye alingaka abalolaka wana akende kokunda banani batiaka? Moto. Moto. Sikoyo yo okundi te, ye aye koteya yo ke nga naza na nga lokola moto ya pusu, nga naza na nga lokola vidange wese. Nalakisa yo te bosoto ba exposaka yango te, batikaka yango te polele, bakundaka na se ya mabele. Donc elingi koloba mokili ya lobi ekozala mokili ya tata mokeli, mokili ya mwana mokolo. Bakulutu bakolongwa ba soulard, bakulutu bakolongwa ba gaillard zero, mpo na tango yango mokili ezongi na kulutu. Alors lelo moyindo gaillard zero, lobi kulutu ya tina. Matondo. Matondo. Tata mwasi Mvali, kolanda koko ya suka mboka na esika amemeleli biso a demontrer biso mokili esika ewuti na esika ekomi na esika azokundola ba role ya ba bana liboso na kati ya libota emonanaka te. Na meki nanu komitalela nanu na libota na biso moko ndenge tobotami bana ba tata mwasi ba nani bisika towuti kuna na mboka na moni yango penza ezali penza bongo. Motuna epai na bino. Ah, botondi mingi ezali bongo kasi nyonso te ndenge Mfumu Kusu alobi ndambo ezali kasi mosusu nde ezali bongo. Motuna ezali na baye bakotuna balobi komilengele malamu mpo ezali kobangisa bango Totuna Mfumu Kusu eh, na tango nionso bakolandaka mateya ma bino, bakolandaka lolenge ya biso ya kosolola, bakoyoka mingi bokoloba ete mikolo mikoya nzala ekozala. Eh, soki bakangi ba frontière tokomona pasi ekozala boye na boye kasi na bisika eye Fumukusu asanganaka na bato na ye eloko nini ye asi asala eh, mpo bamona ete tala asi asali moko oyo eza kobakisama soki mikolo ekoya makambo ekozala te akosunga bato kasi tala eteyelo ye akoteyaka bana ekokani ata soki moke te na eteyelo eye mbulamatari azali kosala babi Fumukusu akoluka nini? Matondo mingi. Fumukusu amoni nzala na kati ya mboka. Aloni nzete ya safu, aloni nzete ya manga, aloni nzete ya malala. Ake koluka mwa esika moko mabele ezali, aza kobalola. Aloni pe mwa nzete ya mbila, azwi pe bana atie bango na eteyelo. Abandi kolakisa bango minoko na biso mpe lolenge na biso. Mpo na kolakisa tokosuka wapi, lobi ekozala lolenge kani, Mfumu-Nkusu alobi na bato, Bosala lokola nga. Omoni nzete ya safu, nzete ya malala oyo, nzete ya, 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 ya manga oyo bozomona. Eza na ba manga ebele na kati. Bato bazotala nzete balobi manga yango eza wapi, safu yango eza wapi, biloko yango eza wapi, tikela biso kuna. Bake na ba restaurant kolia. Biso tolobi tango tango ekokoka bokomona ba safu na ba malala oyo wana ebombami na kati ya nzete. Eza lisese tozopesa bango. Fumukusu ata aloni bilanga ya 100 to 1000 hectares, ata 5000 hectares, soki 90 millions de Congolais bakoya kolela na bilanga wana, ekokoka te ata mokolo moko. Lelo tozali tozwa bilanga nyonso oyo elonamaka na Congo, nyonso oyo mutu na mutu alonaka na esika na ye, bokangisa yango, botala monene ya bilanga wana, botya yango esika moko. Bilanga nyonso oyo elonami na ba province nyonso, totya yango esika moko, tokomona bilanga wana eza monene makasi. Kasi toza na crise alimentaire, madesu eza importe, loso eza importe, bato mpe bazobokola na bango, kasi soso ngombe eza importe. Elingi koloba ete mosala tozosala eza na se, kokonsome to kolia na biso eza likolo. To sikoyo soki bolobi na esongi nzila, yo si osali bilanga, ngai ata nakosala, nakosala mbala mosusu oyo nakoki kolia kaka mikolo mibale mpe misato. Kasi soki biso banso tokosala, mpo tokoloba te na Congo ndakisa, bisika biye totongi ba ndako na bisika biye tozali kosalela ezali moke koleka bisika biye tozosimba te. Omoni? Nzoka bisika biye tozosimba te nde byango wana esengelaki tobongola ezala bisika biye totie milona oyo tokobikela. Zwa ndakisa ya Kongo central kaka ndenge tokokende longwa Kinshasa ti Muanda. Tobwaka miso, tokomona ngambo ngambo besobe etondi. Soki boleki mwa mboka oyo, esobe ya monene mwa mboka eso. Sikoyo baye bazoya balobi oyo eza mboka ya ba antilope na ba simbiliki. Po soki ezalaki bato, nionso oyo tozomona oyo mbele eza milona na milona. Po yango wana nde bango bakobanda kolia. Kasi lokola baza ba antilope, baliaka matiti. Na lolenge wana oyo totiki zamba wana totiki bongo, tozosala kaka mwa bilanga moke, yango tozolobela ete nzala tango ekoya, ka tokolia kaka matiti wana, tokolia kaka makasa wana. Mfumu Nkusu alobi, malamu natangisa bino bomiyebela mpo bosala oyo tango nzala ekoya, lokola na tango ya Pharaon na Egypte, babombaka mpo batalaki mbula sambo, babomba biloko ya mbula sambo. Bongo awa tozoloba, oyo akondima te akosuka lolenge kani? Mpo na nini Mfumu Nkusu akotangisa bana na eteyelo oyo manaka mbala mosusu ebalani na leta te, kasi leta azolanda yango mpe leta amoni yango eza malamu? Tobalani te na leta na esika moko, tobalani na leta mpe na esika moko. Tobalani na leta totangisa bana, totika bana bongo te. Tobalani na leta. Sikoyo mbala mosusu tobalanaki te lobi, kasi lelo tosi tobalani na biso, mpo tokoloba te tobalani te na leta na esika leta asali te ecole polyvalente. Biso toza kobongisa bana bazala nyonso. Akomi na esika motuka ekufi, okamwe kaka mwana wana akomi mecanicien. O kuna motuka etutani akomi tolier. O kuna moto azangi kiti mwana wana akomi menuisier. O moto azobela mwana wana akomi infirmier. O elamba epasuki akomi tailleur. Eh. O sapatu na ngai ebebi akomi cordonnier. O ndako na ngai ezangi langi. O courant esali boye, o mai esali boye, nyonso. Est-ce que akokufa nzala? Akokelela te mpe akoyiba te. Kaka ndenge azotambola wana, azotambola ye moko misala nyonso, ye moko kompani. Mpe sikoyo tolingi tolakisa ete mayele ezalaka na français te, mpo ntango Europe ekokufa, bango moko ba européen bakozanga esika bakoya na Afrique. Alors na ntango wana baekole oyo ebimisi bato ya mayele mpenza te, to nalobela bongo bato ya mayele te. Sikoyo tolingi bato bazala mayele, bazala na boyebi na bankota na biso mpe bayeba komilinga. Ndakisa na Congo, Soki oyebi minoko nyonso mine malamu, oyo ya minene wana, okozala na elengi ya koloba Tshiluba, okozala na elengi ya koloba Swahili, okozala na elengi ya koloba Lingala, okozala na elengi ya koloba Kikongo. Na ntango wana, soki batuni yo ekolo na yo nini, okozala na mpasi mpo na oloba ete ngai naza moto ya eteni songolo. Mpo na esika nyonso ozali, okoloba lokota nyonso. Ndakisa ngai nakendaka Mbanza Ngungu. Nakei na Mbanza Ngungu, nakomi kuna, nazala koloba Swahili. Na lopango oyo nazali, nzoka lopango ya noko na ngai. Me bato wana lokola toyebanaki te, bango libota wana bayebi kaka Mongala, mpo bango bato ya likolo bayaka awa. Mokolo bayaki koyeba ete mama na ngai moboti ndeko na bango, ezalaki kokamwa. Sikoyo ngai nazalaki na ngai na esengo ya kolobaka bakota nyonso, mpo ngai naye mpo na bato banso. Na lolenge wana, ntango tolobi tokomisa bana wana, topesa bango mayele ya solo. Eh, tata mwasi Mvale, na mboka na biso Congo tobungisi mbongo? Nabanzi te, tobungisi na biso mbongo te. Mpe totindaki na biso, topesaki mbela na mokili te ete biso awa tobungisi mbongo, bolukela biso nani azwi yango. Kasi tolamuka kaka na tongo moko, oyo ba journaliste moko basali 9 mois ya enquete sur le Congo, donc na Congo, bamoni te president ya kala ayibaki 100 soki 83 millions ya mbongo. Hein? Ba journaliste ya mboka moko, ba mboka moko boye. Awa pe te. Totindi na bango basalela biso enquete te, pe biso pe tozolela na biso te tobungisi mbongo. Congo esali reaction te penza makasi. Soki mbala mosusu euh, inspection generale to justice elingi kosala mosala, tokolikia ete Congo oyo oyo ba intellectuels bazali ti na niveau ya certificat bayebi eloko oyo babengaka etat souverain. Elingi koloba mboka oyo ezali libre na makambo nango. Toza na bonsomi na biso. Sikoyo bango balobi baye kosala enquete sur le Congo. Donc bakotaki awa kosala ba enquete. Balekaki na banque boye, banque boye, banque boye. Hein? Nani atindaki bango yango? Pe bo, eza kofinga, kofinga. Po balobi ayibaki. Ko détourner eza français. Ayibi. Nzoka. Ntango bapesi marché moko epai ya makambo bauta kosambisa ya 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 ya, ya nani ya, ya directeur ya ancien directeur ya chef de l'État, directeur ya cabinet ya 100 jours ya ekomaki ntina ba 450 millions oyo bapesaki ya san biso, biso na population tosantaki ke mbongo moko ebimaki bapesaki kuna. Sikoyo botala différence na 183 millions oyo ya 18 ans ya reine, hein? Sikoyo Congolais mpe atiki na ye, azingi maboko. Donc lobi mpe bakoya baloba te no président actuel oyo aza président na biso ya mboka, oh non, ye kutu selo bango ndenge balingaka kosala so baintoxiquer population oyo kutu ye apille eleki oyo Kabila apillaki, ndenge batiaki ke Kabila oyo apille eleki oyo Mobutu apillaki na 32 ans. Ale Congolais mpe akozala akoti epa bajournaliste, sikoyo bakomona biso banani te, bamakaku kutu mpo yaya ya kwiti ata na sa kwiti mbala mosu akolobake na ndimi makambo wana te te. Omoni nde ntina tolingi Congolais ayebaka soki balobi te État eza souverain, journaliste aya kosala enquête, aza inspecteur ya justice na biso, todelegaki bango, tobungisaki mbongo te. Tala, bovandi na ndako na bino, bozosolola, bolamuka kaka boye, o yaya na bino bakangi epa bavoisin, ayibi mbongo na ndako na bino. Nayebi te, bino bobungisi mbongo te, me bango balobi kuna ata kutu bomoni ye na mbongo. Ndakisa, est-ce bango bakoloba ke mbongo tomoni wana eza ayibi? Seke bato wana bazozwa Congo compagnie na bango, baprésident na biso, bagérant na bango, yango wana bazomene enquête na babutiki na bango, na bamagasin na bango, na bacompagnie na bango, na baprovince na bango. Mpo soki ezalaki mabele ya bacongolais, Congolais soki ayoki eloko ya bongo akomilakisa ete naza mayele, bakotelema lobi mpona koloba na bamindele okay. E di journaliste, stop, d'ailleurs tozofunda bino parce que bosakani na Congo mobimba, bosakani na Congo. Tobungisi mbongo te, tobungisi yango te, me soki bolingaka Congo, bosalela biso enquête na Est. Toza lelo kobunda na makambo ya ba M23, tozobunda na makambo ya barebelles, baADF, banani, bamakambo ebele, bazokufa mokolo na mokolo. Bayebisi biso te, bajournaliste wana basaleli biso enquête te mpona koloba ete bato bazopesa mandoki kuna eza basongolo pakala, bato baza koyiba badiamants na bino, ntina bokobela babola mpo bakosa bino, bazozwa badiamants, bazozwa baminerais na bino, bazokende na yango. Enquête wana ekosalema te. Banzete na biso eza kokende, nyonso eza kokende. Tata mwasi ayebisaki ngai auti na ngambo ya Ikela kuna, eh? Me kuna esika autaki, tala banzete ya minene ezoleka awa mokolo na mokolo ekei. Tata mwasi, tozangi na misolo ya kosomba mapango, totonga baimmeuble, banzete eke kotonga baimmeuble na Poto, epesi misala na Poto. Toloba nini? Nde ntina toza kokela bana wana bazala bana ya mayele, oyo mayele ezalela bango na lingala, na kikongo, na chiluba, na swahili. Na kikongo, na chiluba, na swahili. Tata mwasi Ziko, ozolanda koko ya suka mboka ndenge ali kotalisa kokoso mpe mikakatano to ali nango mpe azokopesa na piste de solution. Motuna ngambo ya bino. Totondi bino, botondi noko Tampi ndenge bopesi biso maloba. Biso awa na bacongolais, toloba nano bacongolais naino, tozali koloba mingi, tolobaka mingi likambo oyo mindele bayaka koyiba bakita na biso, mindele baye kobebisa biso, mindele, toloba makambo nyonso oyo ya mindele ndenge baya kosala biso makambo oyo ya mabe, bayiba bakita na biso. Kasi ndenge toza koloba boye, na RDC kita esila te na se na mabele, mabanga matalo mazali maike, zamba ezali, mai ezali, banzete ezali, kasi Mpo na nini te biso ba congolais lokola mindele bayibaka biso mpe tosala makasi tolona, tokei na zamba tobuki ba nzete na biso, tosali ba biloko tokoki kosala, tobomi ba nyama, tobomi mbisi, kasi biso ba congolais tofanda tozinga bobele maboko, tolobaka kaka mindele miyibi, mindele miyibi, mindele miyibi. Wana ezali lokola tozali ba goigoi. Motuna mwa ngai mozali boye, Mfumu, nini bokoloba na ba congolais, biso ba congolais oyo tozali ba goigoi, tozinga bobele maboko, mikolo minso tomilelaka kaka, tomilelaka ba mbula na mbula, toza komilela, toza komilela, kasi toza kosala eloko moko te oyo ekosala te tozonga nde, ndenge tozalaka, mpo eloko moko tozangi te bisika biso Tozali bobele na bozwi, kasi tozali nde ba goigoi. Koko Asuka Mboko koyebisa nini na biso ba goigoi ba congolais? Matondo mingi. Euh, tata moko aboti bana na ye, atindi bango epai ya noko na bango to epai ya moninga na ye abokolela ye bana wana. Motuna na biso ekozala, Bana wana bakoya na education ya ye tata, bakokola na education na makanisi na lolenge ye tata alingeli, to bana wana bakokola na lolenge oyo moninga wana esika ye akendeki kotika bana na ye bazalela, nde lolenge oyo ye akoyambela bana ntango bakoya epai na ye. Soki tata wana alakisaka bana na ye milangwa, ye ata aboyaka milangwa, bana ne bakoyela ye kisular. Soki ye kuna atosaka batu te, alakisi bana na yo kozanga kotosa batu, ata yo oza na posa bana batosa batu, lokola obokolisi bango na bapaya, donc na, na mutu oyo wana, bana wana bakoya bakobanda kotosa batu te. Tobakisi motuna ya mibale, lokola otindi bana na yo kuna epai na ye abokolela yo bango, Est-ce que akolinga bana na yo baleka bana na ye? Akolinga bana na yo bakokana na bana na ye? Nakobanza te. Bana na ye nde bazala likolo ya bana na yo. Bana na yo, botalaka na bandako mbala mosusu bokomona boye, mwana ya kobokola na kati ya ndako, ye nde batindaka mingi ke mwana kolo ndako. Oyo wana alors tango tozwi bana na biso toke kotika na ecole ya mundele, toke kotika bana na ecole ya mundele po alakisa bango ete bomengo eza na mabele na biso, po alakisa bango ete na mosala nde bokobonga, to asali mayele apesaka bango ba titres na lolenge oyo ye abebiseli na ye bango, kasi apesi bango papier moko hein, apesaka ba papier babengaka ba diplome, ba titres, akole bango. Lelo collation bakokole yo eloko oyo eza yo te. Sikoyo batu wana toyebaki kosala tonga, toyebaki kosala bilamba, toyebaki kosala nionso. Tango toyebaki kosala nionso, tobandaki kosalela biloko nionso oyo ya valeur na biso. Tango totindi bana kuna, babomi bango mayele, mayele esili. Sikoyo toza komilela pona nini? Toza komilela po tokosami epai ya mondele. Mondele lokola akosi biso, nini ezoleka? Soki ye azomema mabanga wana ya talo, soki azomema ba nzete na biso, soki ye azomema petrole na biso, po biso tolandela yango te, tomona yango pe te. Ye atie musique, atie mabina, atie film pornographique, atie masanga, atie kwiti. Tango bino bozobina, biloko ezokende. Atie losambo ya kotalaka likolo. Tango bino bozotala likolo, e Nzambe, e Nzambe, na se biloko ezokende. Yango wana biso lokola tomeli te, tolangwe te, tobini te, toza sikoyo kotala nde wana tozoloba, e bandeko, awa bokufeli mabina, awa bokufeli milangwa, awa bokufeli losambo, awa bokufeli, bokufeli nyonso, bokufeli, bomengo ezosala nini? Eza kokende. Nde ntina wana, ntina wana boza koyoka ntango nyonso toza kobelela ete mindele, mindele, mindele. Mpo bana oyo bauti kozwa l'education epai ya mundele, bana oyo bazalaki forme na mundele, nde bongo sikoyo tozongisa bana na biso na mabolongo na biso moko, na eteyelo na biso moko, mpo bazala oyo biso tolingi. Alors biso tolingi nini? Biso tolingi bana na biso bakoma mpe kokela nde elingi tata mokeli. Nde ntina wana bomoni etumba. Alors eloko mosusu ezosala bato eh, kasi bongo bisiko bino bozoloba kaka mundele mundele, kasi bobanda kosala te. Naopesa ndakisa, toza na posa ya cuivre mpo tosala basinga courant, mais toza na accès na cuivre te. Mindele basali ba société awa na cote ya exploitation ya ba minerais. Soki tobeti masolo wana boko regretter. Okoki koteka minerais te na mboka moko songolo soki olekeli na système oyo bango batia te. Bango nde bazo controler nionso. Okosomba diamant na Congo, talo na Belgique. Okotekisa boye, bango basi ayebi. Esengeli olekela kaka kuna, eza na ba kombo. Soki olekeli na organisme wana te, okotekisa te. Et puis bisika nionso baza bango na bango. Topesa bino ndakisa mosusu ya banque. Tomilela te bolobi. Honorable Mende Omalanga aleki na chaine moko ya television alobi bakangaki misolo na ye oyo eza awa na mboka na biso na banque, ake po a retirer mbongo na ye, banque elobi tokopesa yo te. Pona nini? Po biso to dependaka na niveau ya likolo, donc na ba banque internationale. Sikoyo mitindo ewuti kuna, bakanga misolo na bino. Omoni lokola kuna ezalaki ke basala ba saisie ya ba bien na ye oyo eza na poto, baluki misolo ezali te. Lokola ba banque oyo ya biso eza ba sous banque na bango, omoni bapesi kaka mitindo kopesa te, bakangi bongo na yo moko. Tata, somo ya mibale na kobakisa, okoki kotia 500 000 to 1 million, 3 million na banque, olingi okende kosomba ata eloko moko ya 100 000, oke na banque bayebisi yo te okobanda kaka kozwa au moins 10 000 dollars na mokolo. Hein? Mbongo na yo oke kosimbisa bango bobombela ngai, me batie mobeko okoki kolekisa te 10 000 dollars. Mibeko ewuti libanda, toza na bonsomi wana mundele te. Sikoyo bazosala nini? Po bino bokokende te epa na bango, so bomoni bongo bokobomba bambongo na bandako, bakeli bamiyibi. Omoni sikoyo basali ba filme bazolakisa bato ndenge bayibaka, ndenge bakotelaka bato na bandako, ndolenge wana bango nde basali bongo. Alors bato wana sikoyo bango basali wana bamiyibi wana, lero bakobanda kokota na bandako mpona kobuka bandako, koya koboma bato, koyiba bambongo. Bino so bozwi misolo bokosala nini? Bokobanga kotia na ndako, boke kotia na banke, bango babandi kokontrole bino. Tala bato ya bongo bongo, ntango biso toyebi makambo wana toloba yango te, esengeli tobimisa yango libanda. Tala esika toza komilela wana, kasi toza kobunda mpo toyebi te bazali bato. Mokili ya molimo ekosunga, mayele ekoya, tokolona, tokobokola mpe tokosala. Soki bayoki te, likambo te. Omoni eh, moto soki pasi eleki ateyamaka. Mokolo nzala ekokotela bayindo, babandi kolia ba mpuku ya ndako, babandi kolia ba bipekapeka na ba bipungupungu, bazopona susu te ba makasa mosusu, nde bakozwa mayele, balobi ah, tika tolona. Chinois oyo azodondwa lelo aliaka misopi. Tango akanisaki ke mbisi aliaka misopi, nale mbisi nakufi te, nga pe nakoki kolia misopi nakufi te. Na basonzo bokolia bango kaka. Moni nde na motindo wana komilela na biso ezali ete mondele nde azokosa biso mpo ye nde azokonza biso na manso, nde azonyokola mpe akangi misolo na biso. Matondo mingi. Nalingi nabakisa fu tongi tobakisa, tolobi boye mindele ndenge tolobi wana bazonyokola biso bongo mpona tolona mpe kaka il faut toke osenga permission epai na bango. Ndenge boutaki koloba na nzela ya Congo Central, bisobe etondi bo mpo tolona kaka bamindele il faut tosenga. Bongo nengwa nengwa omoni moto oyo hein? Soki basi abebisi moto ya moto ekomi pasi. Paysan, mbokatier na cultivateur na eleveur eza biloko mibale different. Oyebi lelo pona koloba kaka mwana mwasi aza na tina te. Papa va au travail, mama va au marche. Alors na buku na yo profession menagère, molambi, donc bokeyi libala kaka pona kolamba, pona kosunga mobali te, kasi pona kolamba. Eza deja eloko ekoti na moto ya moto. Baye baza na ba mboka balingi nini? Pona azala fier faut alata kitoko te, abebisa maboko ne na bilanga eh. Ata lelo bokeyi bazokende kosala, bazotumba tumba makala pona nini? Nzela ya lombango eza kaka mentalite. Moto asimbi bic bakofute malamu koleka mecanicien abongisi motuka to oyo azosala aza corps professionnel. Pona nini bato bazosala misala maboko bafutama mabe po bato bakende mingi na mosapi? Eza likambo ya mentalite. Okoki komona mutu a prefere alona pelouse na lopango to na terrain moko ya munene, atie ba fleurs kitoko, jardin kitoko, mokotikala omona na litungulu na tomate te na lopango yango wana, po esengo na ye ezali soki ah, tala beauté. Mpo na nzala ake na alimentation, mindele batondisi ba alimentation awa, donc baza na mayele. Topesa bino ndakisa mosusu mpo na mona mayele mabe tozosala. Mpo ni bato bazosala te kaka mondele. Boyebi Onatra ezalaki kokumba biloko malamu, biloko ekokita na TCK mpe moins cher. Nini basali? Transport ekeyi na maboko ya ba prive, y compris bango moko ba dirigeants na ba libanais, babalani na ba libanais, basombi ba, ba, ba remorque, alors ba préféré sikoyo roi, nani voie routière que chemin de fer, que chemin de fer. Onatra ekufi, Onatra ekufi. Banani babomi Onatra? Bato basali te mituka remorque ekumba ba conteneur. Omoni nzoka ti bazosala bongo po bango ba s'enrichir. Donc soki lelo, soki lelo mundele atiki bino bolona, mais loso ekoya susu te, madesu ekoya te, soki bino bobokoli soso ekoya te. Alors po bobokola te, il faut ba embrouillaka makanisi na bino. Hein? Est-ce que grand sapeur akoki ko kosala bilanga? Tala napesa bino eloko moko eleka bato ebele bayebi yango te, hein? Kasi tika nayebisa bino. Kondo Papa Wemba kimia ezala epai na ye. Kondo Papa Wemba azalaki molimo moko ya likolo. Mokolo mosusu nakobeta lisolo ne molai na cote spirituel, mais nakopesa bino kaka mwa eteni ya moke. Kondo Papa Wemba tango ngonga ekoki na 1977 atelemi sikoyo po kobanda 76 ti 77 parce que makambo wana ebandaki ye na 71 ebandi komema ye po aya kokoma na esika oyo tokosalela mosala oyo. Atala film ya village Molokai. Tango ngonga na ye ekoki, akomi chef coutumier ya village Molokai. Mais Molokai ebotami na nini? Na balabala Masimanimba, Oshwe, Lokolama, Kandakanda, India. Est ce que eza par hasard mpo babalabala na ekanga na bongo te? Ntina ezali. Mais nini elekaki? Kondo Papa Wemba, ntango ngonga ekoki, alobi na bajeune, alobi bon, makambo ya kolata, hein, eza eloko te oyo oyo bato bakoki kobomela yango nzoto. Oyo nalati crayon, oyo nalati buntsongi, oyo nalati sopana, oyo nalati boye te. Baleki, kende na tombola, ramasse kaka eloko nyonso oyo omoni, tya na nzoto. Omoni? Alors na ntango wana, so botali ba musicien ya Viva la Musica, balata, okomona badongi, omoni balati kazaka moko, lokota kaka tya na nzoto. Ebomaki esprit ya kolata. Ntango ye amitie grand chef coutumier ya village Molokai, succès esali nini? Emati. Ba jeune sikoyo bake na molimo wana ke ata elamba yango eza 200 francs, olombi, osombi kaka, otie na nzoto kaka. Nzoka mondele alingi bongo te. Sikoyo basali nini? Na mikili ya poto bazwi groupe ya bamiyibi, baniarcos. Groupe wana bakoko waya wana mindele na poto, nazoloba malamu, bafungoli madusu bango wana bayibaka. Sikoyo babengisi Papa Wemba na ekipi ne na poto. Ndenge bakomi, balakisi bango nini kolata. Sikoyo ntango balakisi Papa Wemba sikoyo kolata, bino bokomona kaka bino na bino bakongole bato bozosala yango lero bazairwa, nzoka mindele baza na kati. Sikoyo ekosalema ndenge nini soki miyibi bayibi bambongo wana nyonso? Bakoyiba, bapesi bamusicien bapapa Wemba te. Sikoyo bapapa Wemba bakoya na mbongo wana awa te, bake nango epai Gianni Versace. Omoni sikoyo ya kotekela bango elamba ne ekozala nango ata 100 euro, ata 50 euro, ye atie mbala moko 13 000 euro, 40 000 euro, eh? Bazwi mbongo nyonso. Donc mbongo oyo bayibi na mboka na bango wana, na baposte na banini nyonso, bake kotika kuna. Sikoyo esprit ekomi nini? Sap. Nzoka Papa Wemba asi akotaki na molimo ya koinvestir, parce que ntango amitie chef coutumier, amemi deja molimo ya mboka. Sikoyo bamemi ye na molimo ya sap. Sikoyo Papa Wemba amemi bajeune na nini? Na kolata. Nani na kati na bango nyonso bakendeki na sap, bainvestisaki? Aza susu te. Donc badevie mission na ye. Banani basali bongo? Mindele. Bino bokanisi papa ayambi Papa Wemba pamba? Baza kosala nyonso wana, baza kotourne na bafilme na Papa Wemba, parce que bayebaki ke Papa Wemba grand meneur ya jeunesse. Sikoyo fo balongola ye na molimo oyo ayelaki ya chef coutumier ya village Molokai mpona kokumisa biso bambokatie. Omoni na lere wana mokili ya molimo asi apreparaki awawa na Kinshasa nzembo moko ebimaka bana kini. Mavuela moto abimisaki nzembo wana: bami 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 na nga yoyo e bakinwa, bana Kinshasa bazonga nde nsima, bauta bakoma kotombola o mapeka e, hein? Sikoyo bamapeka banani oyo bauta mboka? Sikoyo mokili ya molimo kaka azosala, asali nini? Akaboli Papa Wemba na Mavuela. Sikoyo ntango bakaboli bango, nani? Mavuela, lokola ye moto asalaki nzembo ya bana Kini, bango babimi bana Kini. Sikoyo Papa Wemba fa couvrir kimwana mboka, kimapeka abolonga kuna mapeka. Alobi: ah non, eza na esika oyo oyo kimapeka ezaleli na lokumu, le grand chef coutumier du village. Moni sikoyo village Molokai, hein? Batie ndele likolo ya village Molokai na kandakanda kuna. Alors sikoyo akomi kodondwa na kivillageois kimolokai. Bana Kisasa babia, biso nyonso tokomi bamboka tie, biso nyonso bana Molokai. Omoni bana village. Mondele alobi faut to récupérer situation wana. Botala Papa Wemba, grand meneur ya jeunesse, asali mosala, mais ti à travers le monde ake kobima plus grand sapeur. Ti babengisi Papa Wemba na Japon, hein? Mpo baya kolatisa bino bakazamoto ba Yoshi Yamamoto eh? Omoni biloko wana nyonso baungaro wana mundele faut bo comprendre que mundele avandaka boye donc ndenge bakangaka nyama na zamba donc azoyekola bino ndenge bazosala bango nyonso mpo bazwa bino mundele matondo mingi matondo mingi nkoko ya suka mboka bana mpenza na bana kasi bazozolanda biso na ngongo mpenza bali mpenza ya kosepela kolandela mituna ya batata mwasi mpe biyano ya koko noko botali banda towutaki mboka okoma esika pa ya koko bozalaki na attitude moko kolandela mai tomoni na mboka lokola esepelisi bino te mpasi ya bana kasi mpasi ya bana malobo mboka bino noko botambi. Matondo noko Tambi. Moto moko te akosepela komonaka libota na ye kotambola lolenge elongobani te. Tozali koya epai ya koko ya suka mboka mpo ya maseki te. Ntango tolobaka mikakatano mizingeli mabota ya bato, mikakatano mizingeli mabota ya bayindo. N'esongi ya nzila, tolingi tozonga naino na maye botalisi lelo. Sima tokobakisa ndambo ya motuna moko ya mobembo na biso oyo elekaki. Kasi lelo bolobi likelemba ekomi na suka. Lokola towutaki na, na, na ba domination, likelemba wana ekomi na suka, esengi complementarite. Mais n'esongi ya nzila bakomi mokanda risque d'une nouvelle colonisation. Soko tokomi na suka, tokobanga lisusu molimo mosusu ya domination mpo nini? Tozongi na motuna ya mobembo elekaki, ezalaki motuna ya Noko Mulopwe. Moi ezingelamaki bokongolo. Koko ya suka mboka batalisi balobi wana bokonzi ezali kobundisama. Elembo nini ekolakisaka stabilite ya bokonzi? Malobo mboka bino. Ah, ma, matondo mingi mpenza. Tokoki tobandela bino ata na oyo ya mibale, bongo tokei na oyo bobandeli mpo na esika oyo tokomi complementarite soki tobanga nini uh, soki tolobi tobandela ata na oyo bobandeli tobanga nini na complementarite na complementarite ezali boye omoni Asie mpo a dominer Europe akozuela bokasi epai na biso. Kasi soki osi omoni mwana liboso ale mafuta nzoi, elengi esali ye, aboyi kotikela baninga ngala, bongo ya mibale akoki kosala yango te? Nani akoya epai na biso na koyokana? Soki moto ya misolo aye epai no mobola, alobi te, Nalingi nazwa yo na mosala mpo na obonga. Oza na elikya bokokokana? Aye kozwa yo mpenza, aye kozwa yo na mosala mpo bokokana? Riche na pauvre equilibre ezalaka te. Preuve, biloko oyo Asie azosala, Chine azosala, biloko oyo batekaka na poto eza qualite mosusu, biloko oyo eyaka awa qualite mosusu. Omoni? Mpo na nini kalite mosusu oyo ezangi makasi eyaka awa? Mpo awa ezali esika batekelaka mpenza. Ya poto emeka ata kowumela, kasi ya awa ewumela te. Mokolo mosusu tosomba papier, kaka papier oyo bozomona papier. Batuni, papier oyo ekokende wapi? Oyo ekokende na Congo. Balobi papier ya Congo yango oyo kuna. Mpe eza na talo ya se. Papier, mais biso toyebi ke papier oyo oyo. Po lokola toza biloko, tango basali tout comme bakoki kotia ba produits na ba papier wana, osimbi yango ti tango ozosalela yango ekoki kolangusa yo, ekoki kokumbela yo bokono, ekoki to bango bato nde bazosala. Biso toza kokebisa po toyebi ete bango baza pe na programme na bango. Ntango bango bakokamba mokili, bokasi bakovandela wapi? Na biso. Sikoyo soki biso tomiyebeli yango, tokondima te bavandela biso. Lokola ba dirigeants na biso bazoloba, par exemple na Chine, tolingi gagnant gagnant. Eza malamu ntango tozoloba gagnant gagnant, mais gagnant gagnant na nini? Lelo topesa ndakisa ya nzela. Chine tobengisi aya kosalela biso nzela po bolobi gagnant gagnant. Ye alobi bon nga nakozwa diamant na bino, or na bino, uranium na bino, cobalt na bino, coltan, mais nakobongisela bino ba nzela. Tondimi? Sikoyo ye aye kaka na ba engins na ye. Mabanga na biso awa yango abongoli sima. Mabanga na biso awa abuki buki yango azotiela biso na ba nzela. Goudron na biso ya mavuma yango wana azotiela biso. Et puis atieleli biso macadam ya au moins 10 cm to 15 cm. Po so bosali kaka mwa moke okangi frein eke. Wapi gagnant gagnant? Est-ce que bomengo ye azwi ekokani na mwa nzela se parce que ye a dépenser nini? Main d'œuvre azwi biso kaka tosala. Mabanga azosalela eza kaka ya biso de biloko nyonso. Hein? Mais soki ezalaki gagnant gagnant, biso tokoyebisa ye, biso nde tokotia talo ya uranium na biso. Mais biloko biso tokotekela ye kaka ezala coltan ezala nini na prix international. Bolandaki ba chinois mosusu bazozwa biloko ya ba concession wana tozo contrôler yango te. Wapi gagnant gagnant? Bino bokanisi toyebisaka bino ta omoni misu wana esala lokola azomona te. Amonaka. Po soki amonaka te atambolaka ndenge nini asalelaka ndenge nini? Mpo na kimisu mike te. Mbuma oyo emonaka na kati ya liso eza nango moke. Me kaka atobola mwa lidusu moko na se te ya mwa moke. Kende kaka tia lisu no kaka wana na mwa lidusu wana okomona maye maza kuna. Donc chinois ata aza boye amonaka. Tozokebisa po logique moto akokotisa complementarite eza Europe po ye moto aza na ngala suka. Soki afuti biso, enrichir biso, to recuperer bomengo na biso. Chine tango akoya akuti biso na misolo. Complexe ya inferiorite ekozala te. Omoni? Po nga pe naza na misolo na ngai. Kasi soki toza babola, ah, riche liboso ya pauvre akolatama na lolendo. Pauvre liboso ya riche akomikitisa kaka asala boye po ye azolinga alia. Yo okanisi tout flatteur vit au depend de celui qui l'ecoute. Ti azoloba maloba sukali. Nakobondela nyonso te. Eh kasi. Hein? Lolenge wana. Tata, tika. Moto oyo akoya akoya koyiba yo na maloba sukali kasi na se ya motema abombami yo. Yango wana tozokebisa soki tolingi complementarite wana parce que eh, soki tolingi yango tondimi yango mpo ezali prevu mais en cas de soki bobebisi ekosimba te mpo tozali towuti korate deja mbongo tolingaki tozwa na periode ya 4e président epai bamindele tozobunda eske kosimba toyebi nanu te tozobunda sikoyo mpo etape wana si toleki yango tokoti etape mosusu bakongole balamuki na yango te lelo na ntango toza koyeba ndenge wana esengeli tozwa précaution mpo nini boyoka kutu na mokanda na malobo bayelaki biso balobi ya Nzambe hein? Nzambe atindi mwana na ye yoka bongo balobi bongo mwana wana balobi akoya kozala roi angelu kutu moto amemi na sango me Yezu atikali kokoma roi te likolo ya Jean Baptiste hein? Sikoyo programme ya Nzambe ezalaki detourne te Sikoyo nani moto ya mokili a detourne ezali responsabilité humaine. Omoni suite ya bongo biso tozo prevenir soki tata mokeli ayebaki ke libebi ezalaka te mbele précaution mpe ezwamaka te mpo na koloba ke mokolo kolia mokolo kosala boye keba boye keba boye bazokebiso mpo danger ezali permanent epai ya moto alors mpo na bokonzi ezobundisama Ingeta bokonzi ezo bundisama mais omoni ntango bomonaki minzoto wana mibale minzoto wana mibale eza kosymbolize bakonzi oyo mibale baza na kati ya cercle wana botia bango bayokana. Bokomona nini esalemi sikoyo na biso. Eloko wana esalemi mokolo bato ya FCC babimaki. Hein? Bake kobundisa, basangani na ba catholique mpo babundisa mpe bokonzi oyo ezali. Atako basali marche pacifique, kasi les deux etoiles elingi eloba honoraire na oyo aza na place bazalaki na kati ya cercle wana. Omoni nini eye? Botika kokabola bato oyo. Effet eye kolanda batie marche mokolo mosusu hein? Esalemi te mbula enoki. Nani anokisi mbula? Annule ezaleli wana ya bitumba, botia kaka kimia e bokomona elembo ekobakisama. Catholique na ECC balobi bango balongwe na ba suspendre kozala na bango baninga wana mpe bake kosala bolongwa na bino kaka bokende bino mpe bato botiaka desordre bozomona bokonzi na kati ya bitumba mokili ya molimo na ba precaution na ye na ba agissement na ye. Koko ya suka mboka. Matondo mingi koko ya suka mboka biyano tobanzi mpe toliki ete bano bazolanda biso ezoporte mpenza un plus na bomoi na bango ya mokolo na mokolo na ndenge bowuti kolimbolela biso mpe na bana minzoto elembo esalamaki na mokolo wana mpe tomonaki na mvula première marche mvula ya makasi deuxième marche oyo ezalaki basine bande kotangisa koko tolingi kotuna motuna toza na sanza ya décembre na manaka ya bapaya kasi na sanza yango kala mingi te le 25 tozomona déjà bapréparatif ezali kosalama meme na manaka etali mpo na mboka bana bakokende na congé bazodekore bagare centrale biteni na biteni oye kosunga bana bakende kokanga bafoto leta mpe akotiaka makoki oyo akopesa moboti na moboti na ntina ya kosepela na libota mpo na nini te biye wana ezosalama mpo na feti wana ekokaki mpe kosalamela na bato ndakisa bambuta Lumumba, ba Mzee Kabila nde bamarka histoire ya kati ya mboka kovalorize bango atako mokolo na bango mpe ezalaka ferie mais kokosala ete ke bato mboka eyeba ba vraie histoire na bango lokola ndenge bolimbola tomoni ka ignorance epai ya bana eza makasi toli nini okoki kopesa maloba epai na biloko ya solo Matondo mingi. Bino bozolinga bosepela Noël. Kuna corona akei Noël epai ewuta ekozala te. Hein? Sikoyo ndenge nini bino bokende kosepela feti kolo feti akosepela ne feti yango te hein? Omoni elingi koloba bozososola te nini ebatami me feti si esila noel si esila christianisme si esila makambo nyonso esila omoni nayebisa bino likambo moko euh, évêque moko awuti kosenga démission epa pape Pape pe apesi ye yango. Pona nini ake kosenga demission alobi ye alongwe na ye po aza na mwasi ne moko ye alingaka mingi pe alulaka mwasi wana mingi. Donc ye lokola alingi mwasi ne wana aboyi na ye makambo babalaka te. A demissionner na ye pe pape andimi. Hein? Elingi koloba. Akoki kokanga mposa na ye te. Eh, kasi suka likambo te. Lisusu Na poto basi moko ebele topesa bino yango basi moko ebele ya mindele babimi balobi babota na basango nde babota na basango bango mpe baza na posa mibali na bango wana baya eh, bana wana baza peu près 2000 bango mpe babimi bakendeki balobi biso mpe tovivaka tozanga batata mm. batata na biso mpe baya ti baye kokosa ke babalaka te babotaka te nzoka na kuku bazokende kobota okopekisa oyo tata mokeli akela te ezali religion ya lokuta donc na lolenge wana omoni otuni biso motuna toli nini tokopesa tokobwaka toli na balabala boye te kasi tokoloba nanu na badirigeant Tosala makasi mpo bana na biso bazala bana oyo bazali conscient mpe responsable. Eleko oyo bakobina nini, bakosepela nini? Hein? Mpo kuna na est na ba Ituri kuna bazoboma bato, feti nini bakosala na Kisasa ya bato bakufi na est? Soki ezalaki na France, na Belgique, na Angleterre Feti wana elingaki kozala? Nabanzi te. Te. Alors, ekosepela kutu makasi. Mpo ata ba rebelles wana ndenge bazosala na bango bongo, soki lelo Congo a decide, alobi ke peuple congolais bino moko bozwa mokano bobengana ba rebelles wana, nombre oyo tozali, ba rebelles yango bakovanda si bakokende kaka. Mais tozobenga Uganda ya kopesa biso maboko mpo tozotika kaka armee na ba armee. Entre temps Monusco aza na kati, ye moto azosala ba mayele wana nyonso. Nini ekoleka ntango Uganda akokota? Parce que baza kaka ntango nyonso na zone minière. Tala, toza na bomengo moko eh. Botuna kaka libanga moko ya emeraude, libanga moko ya saphir eza na talo boni? Libanga kaka moko eh? Soki ozwi yango kaka moko, soki otie kwiti te na bomoi no obongi libela. Bomengo ya bongo eza na mabele na biso, bakotika biso te. Elingi koloba toza na ba inconscient kasi conscient. Matondo. Eh, saki saki moko toyaki na yango longo na noko botale mbala mosusu abosani ya ye. Eh, oyo ya biso tofongola yango te mikumba miala ezali naino tofongola oyo ya biso koko ya suka ya mboka bouti kokebele maye masalaka bongo pene kikumba shungu wembadio na kolata bongo abi ete eh, bolata oyo bolingi kolata yango kasi bokotalaka bongo mpe na bololo kati ya ntema te manaka mosuma molekaleka yakoba likambo ya tombola okati ekolo ya biso Ata koloba na bamboka ya suka esika tomouti, galerie mongo emokoti esika iso nkoko ya suka ya mboka. Tomosali ngalasi lokola noko, mpimbo eye ekobimaka na galerie to mpe na ballon ewuti na Turquie oyo ewuti bongo na mikili ya bapaya soko osongolo pakala ekozwa be solo moko. Sekele kani ebatami na kati ya likambo eye wana ofongolela yango biso. Na eleko ya mokonzi Mobutu, Kader azalaki soki akuti yo komeka galerie mongo bamokangi mosombi na moteki. Ebatamaka nini po mokolo moyolo esi etondi na ba village lya biso awa yo okembeli yango epai ya Wemba. Matondo mingi. Biso epai ya Papa Wemba tokumisi yango te. Kasi tolingi toloba nini batiaki na mutu. Omoni ba jeunes bazalaki bon omoni kolata na mboka oyo hein ebandaki mpo mondele ntango aye omoni bato banolata oh, basi bazolata tolati liso ya pite King George nalati senegalais zamba zamba bongo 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 brique brique meya meya hein sikoyo euh, bana mibali bango bazolata ba tergal bazolata Boursac, bazolata Didormey, balati gabardine, balati jersey to bongo bongo bozokende kolataka ah, ngai nalati lubadi nalati boye na basapatu ndenge moko oh, meme kotonga tolati pate d'éléphant tolati style tolati bongo Eh, bana basi pe kuna alati kangama alati boye alati labionda alati echubele molato ekoma kaka lolenge wana sikoyo ono nalati pere basi nalati guda guda nalati o tata leki aleki awa o ndwekele o sikoyo ntango papa wemba alobi ke bolata ndenge bolingeli Oyebi kala ezalaki soki olati dongi tata otambola te moni ndenge olati uh, pantalon ebandi okima yo mpo ozokola eh? mm. ndenge ozoleka na balabala nani aleki awa dongi pantalon masculin singulier tata okozonga eh? ozomona alors sikoyo ekomi ke papa wemba asali lokola alongoli bato esprit wana lata ndenge oleki moto akoseka yo aza te Sikoyo na lolenge wana, yo soki oke lelo epai ya tailleur, osombi tisi no na magasin, oke pa tailleur atongela yo. Na ntango wana bakoloba susu te molimo ya ah wana olati eza nsadisa, nga alati prêt à porter. Hein? Mais nsadisa nani atongi? Tailleur, bongo prêt à porter. Tailleur. Ozomona? Neti nga nakoloba nayebi te soki nazwaka libaku ya kende osomba pantalon oyo batongi mpenza. Boye, nabanza pantalon jean moko na bomoi na ngai, moko. Bilamba na ngai nyonso nakendeke epa ba tailleur batongela ngai, bazotongela ngai na ba chemise. Mpo naboyaki molimo wana prêt à porter eza nini? Nalati ba sapatu na mboka oyo, hein? Oyo cordonnier Nsadisa, nalobela bongo. Ngai nazalaki kokende ba cordonnier na biso ya cite, ah, tala lokolo salela ngai. Mais baninga mosusu bazokende Phoenicia, ngai okende te. Omoni? Donc molimo oyo ekoki ezala na bilenge yango wana. Sikoyo bato wana mpo na tombola, tombola elingaka koloba nini ntango batindeli bino yango? Balati balati misoto na bango hein? Soki lelo okepa ya ndeko na yo euh, omoni kaka avandi alobi ah chance hein? Yaya lokolo ye to leki lokolo ye to ndeko lokolo ye bana bokongola na bino bilamba oyo bino bo negligeaka wana bopesa ye bokopesa mutu aza riche to mobola bana wana valeur nini baza nango eza te hein? Ti olati boye hmm? Oyebi mokolo mosusu tokei defile moko elekaki na kati ya mboka na biso tovandi na ba ambassadeur pembeni chance esalemaki ke nazala pembeni ya ba ambassadeur mais ntango ba mindoki na biso eza kodefile makambo oyo bazali kosala ba ambassadeur nga mo nazolanda bango nde nazoloba boye bandeko mosusu oyo baza na soit na, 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 na protocole hein, d'etat na ba service mpe mosusu bayoka ba ambassadeur wana ya bamindele Ti moko na bango alobi bo soyez tolerant. Hein? Bazo seka ba bitala, bazo sala boye. Ça c'est pour faire peur à ses adversaires. Hein? Ça ne vaut rien. Et puis mbala mosusu mpe na mboka na biso yango mpe makambo pasi boke kozwa char de combat ezobimisa milinga botya nango na defile. Hmm? Donc kolataka ba tombola elingi koloba ke boza na tina te, boza basemba bilokota nde omoni batiaka yango malasi parce que omoni bilamba soki bokangi yango makasi boye ekobimisa solo te oyo balatela nde batiaka malasi wana otuni euta na Europe euta na Turquie euta wapi nyonso solo moko solo malasi alo bino mpe so boyoki ndenge wana ah! encore mundele alata original eh? Pasi na motema koko kolandela manaka ba tata mwasi ba noko ndenge bazali kotunela mituna na biyano bozali kopesa. Tobanzi mpe toliki ete tozo chute kasi toyebi te na eteni ya tata mwasi Zikonda namoni bino bozo ningana ningana bozalaki na motuna soki motuna ezalaki te topesa maloba epai ya noko Ndombele pamba te bango mpe bafungoli lisusu saki na bango. Motuna mozali ya mokuse epai ya koko ya suka mboka. Koko ya suka mboka nalandi ye na bokebi bonso ndenge awuti koloba te bayindo esengeli tokobotama mbotama ya sika. Elingi koloba te bayindo banso tokokufa bamosusu babotami to eza ndenge nini? Limbola naino pamba te esika wana mwa yiki-yiki ezali penza. Matondo mingi. Tokobotama mbotama ya sika, elingi koloba Afrique oyo ya goyigoyi, oyo ya bozoba ezokende, Afrique ya mayele ezoya. Ekoya ndenge nini? Bana oyo tozobota na mosuni, biso tozobota bango, kasi na molimo bazali milimo oyo ezalaka kala, oyo ezalaka kokela, oyo ezalaki mayele. Sikoyo bokomona nini? Botala bokeseni lelo, bana oyo baza lelo. Aza nanu awa mais bozo mona mayele na ye eza likolo ya age na ye. Nde ba mbotama ya sika wana. Bana wana na curiosite na bango tozo kota na mokili ya kokela. Okoyoka ah mwana moko asali eloko boye. Ah eh, asali eh, nini groupe electrogène na mayi. Ozo mona? Donc Afrique ezo kende na na kokela. Afrique ya kala ezo kende na kosila. Ezali te bato banso bakokufa mbala moko, ba mosusu baboti. Kaka ndenge tozo kende ko kokendeke, ba mosusu bazoya. Nde sikoyo mondele asali nini? Omoni, ntango tobotamaka, tozwaka bizaleli ya baboti na makila oyo toza nango. Sikoyo soki baboti baleki na bakwiti, soki baboti balokoti milimo ebele, yo oza molimo, okoya kolata nzoto. Oyo ekosala na kati na yo ezali sentiment oyo okozwa na tata na mama. Nzoka tata na mama, milimo na bango evandeli na nini? Na makila. Sikoyo ntango tozwi makila ebele oyo sikoyo oye kobotama nango, makila wana ebele esali te milimo wana ebele ekoti mpe epai na yo, eza koaffaiblir molimo na yo mpo asala mpenza malamu. Sikoyo ya pasi eza nini? Matoyi na yo ndenge ekobanda koyoka, ekobanda ko influencer makanisi na yo esika okende kokota na likanisi oyo yo ozokana, likanisi ekeyi epai mosusu. Napesa ndakisa, ozolinga ozwa kaka ata singa otia na tonga, makanisi nyonso eke place wana. Kasi ndenge makanisi na yo ezokende mpo notia, mbala moko likambo moko boye ezolobama pembeni, oyo ebendi mpenza makasi attention na yo. Oyebi kokoki kotika olanda nanu makambo wana. Donc distraction wana, lelo olingi olambela fiancé na yo, obandi komilengele mpo nolamba. Ah, fiancé na nga lelo akolia kitoko. Mais moto aza monguna na yo akosala nini? Akoya kodistraire yo, ozwa ngonga ya kolamba te, mpo ntango fiancé akoya akuta biloko nano ebeli te. Mais yo okoyeba te, zela nano, naza nano na likambo moko boye, zela. Oyebi ke bafingaki yo na kingandi, asalaki yo boye, azongisaki yo boye, soki obandi kosilika, operdre contrôle. Omoni nzoka ye na sa motema azoboma yo mpo ngonga esala nini? Oh, soki te, tokende tuna ye, est-ce na misu no okoloba? Nakoloba ko toke toke yo mpe lokola so osiliki, okei, obosani okolambela. Nde mbotama ya sika oyo tozoloba. Donc bazodistraire biso mpo tobatela bana na biso te oyo baye na mokili ya sika. Yango wana bomoni mwana oyo ndoki, mwana oyo ndoki, koma koki kozala mayele boye. Me totunaka ebele ya boye, bakangi bana na bango bandoki mpo bazosala zongo ike na ndako. Ye moko atiki na age ya 15 ans, hein? Mais mpo bayebisi ete mwana ne aza na ndoki, soki olingi oyeba kaka, amiyebaka te, se abimaki ntango asalaka zongo ike. Yo mpe soki omoni ya solo, namoni yango bindotila bana oyo balobaka na se apongi bongo, ebandi lelo, euta banda bakoko te, mais lelo ekomi bana ndoki. Do bomoni phénomène bana ndoki na balabala, bapesaki bango bandoki ndoki na bamikate na banini. Phénomène wana nde ezosalaka bana oyo, mpo motuna ezali biso sokokufa te. Mokili ezo, ya, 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 ya mabe ezokende kolimwa, mokili ya sika ezoya kobotama à travers bana. Bobatela bana, bolinga bana, bosunga bana. Matondo. Matondo mingi. Tobatela bana, tosunga bana. Noko Ndombele Motali. Matondo, noko Tambi. C'est vrai, tobandi kobeleme na suka nesongi ya nzela. Mikili ya poto lelo mingi, France, cinquième vague ya coronavirus. Curieusement, bango nde basali bavaccin, population na bango nde baze vraiment vacciné na mbala ya liboso mpe mbala ya mibale. Bango lisusu babetami, bakoti na cinquième vague. Biso bato tozwa vaccin te, tosalaka yango te, toyebi yango te. Tobandi kokenda esika bakonzi bakomi koimpose population bazwa vaccin. E motuna na biso efandi na esika ndenge nini bato oyo bakoki kocomprendre te, kosala analyse, auteur compositeur, bandeko balandi balimbisa to defata terme wana, auteur compositeur ya bavaccin akoki te kobengana maladie wana malgré avaccine population na ye, atiaki bagarde fou, okokota restaurant te, okokota transport te. Peuple na ye soko 60 ou 50 quelque pourcent bandimi, mais bango wana bayebi te Covid adusuleli wapi, azongeli bango. Likama wana oyo bango bazwi ekokaki ko servir biso de leçon, mais curieusement awa epai na biso ekomi souhait bato ba se faire vacciner na vaccin oyo echoue na mikili ya poto. Toyebi te koko ya suka mboka wana ekokenda na bakokololo na bino e, na banankasi na biso na mokuse na libota na bino esika biso tokozonga na mboka. Matondo mingi. Yango tokosepela mingi lokola toza kolimbola lelo, vacciner c'est prevenir. Bango epai na bango ba vacciner mpo ba prevenir, esimbi te. Mpo ata ntango tovandaka na ba quartier, soki moto alobi ah mwana azoleka libumu, ah nga mokolo wana nalesaki ye kaka mabele to nanikaki makala napesaki ye, ah nga mpe namonaki lokola ye asalaki bongo esimbaki, ngai mpe nasala nini? Nasala. Ah ye lokola azotekisa mikate namoni ezotekama malamu, ngai mpe na nasala. Bato bazosalela misala boye. Sikoyo ntango bango bavaccine kuna bazwi biyano malonga mpo bino bolanda te, mpe vaccin yango ezowuta epai na bango eza na nini na kati? Motuna kaka tozotuna na kolikia mpo na eteni wana. Ba vaccin eyaki na avion ya Bruxelles Airline, elingi oloba Belgique nde akumbi yango na ancienne colonie na ye. Bino boza banoko na batata mwasi, ngai nazali koko na suka mboka, nazo prevenir bino na maye mazoya na mokili oyo. Sikoyo lokola boye na motuna wana eza na tina makasi, nga pe natindi bino sikoyo bokende na equipe dirigeante, bokende pa ba politiciens. Koko asuka mboka atindi biso toye epa na bino totuna bino nini ezosala te vaccin kuna esimbi nanu te. Soki biso toko prevenir ekozala malamu po tozwa yango te. Mais nzoka pe ezali awa te po koko asuka mboka, asuka mboka aloba te eza fimbu bango bazobetama. Pona nini te tozwa ba minganga na biso basali ba kisi na biso batala baye basi bazwi corona wana ba prelever pe ba echantillon po tosala pe kisi po vaccin basalaka yango na ba echantillon ya ba microbe oyo bozwi. Biso tokosepela ba vacciner na vaccin oyo bakeli awa. Tozoloba yango en connaissance de cause, na tina. L'etat aza l'etat, kasi l'etat na esika azaleli l'etat aza na bolingo ya population na ye. Aza na bolingo ya population na ye. Lokola l'etat aza na bolingo ya population na ye, tobalana biso na ye pe l'etat, tozala bomoko. Yango wana nalobi biyano wana ngai nakoyanola te, kasi nalobi bokende epai ya ngai nazali koko molimo ya bana nyonso ya bayindo banso. Kasi na administration baza na batata na bango, banoko na bango, bakoko na bango, bazotala bango l'etat. Hein? 244 millions ya ba kilomètres ya mabele, ngai te mutu natalaka yango. Ngai nazotala bayindo ya mokili mobimba. Bokende epai ba president, epai ba dirigeant, epai mingi ya ministre ya sante, hein? Totindi ba tata mwasi soki bakoyamba bino bosolola na bango, motuna wana ebongi na bango. Matondo. Matondo koko ya suka mboka, tobele mpenza na suka emission mokolo mwa lelo. Eh, tozalaki wana towuti biteni na biteni noko molopwe tata mwasi vale tata mwasi sikonza elongo mpe na noko dombele botale toyaki liboso ya koko ya suka mboka na ntina ete ya komemaka mituna oyo bana to mpe bana kasi tomituna na kolandela societe na biso ndenge nini eyali kotambola mabe mpo te kozwaka biyano oyo ekosungaka biso mokolo na mokolo nde ebendi biso suka ya manaka na biso na mokolo mwa lelo. Koko suka mboka nini okotalisa na bana mpo te tokabola na mokolo mwa lelo? Tokozongela bino mikolo eyali koya. Matondo. Biso tosepelaka koyamba bino mpo bozoya na kolela oyo oyo bana na bino, banakazi na bino baza ko komilela na yango mpo balongwa na pasi wana, lobi bandimama bazala bato. Yango wana biso tokoloba na banso boye. Oyo alingi lobi na ye ezala malamu, akomilengele lelo. Akomilengele lelo. Mundele te moto akoya kopesa biso boyebi. Mundele te. Mpo na koyebisa bino eloko moko, bayebisa bino yango te. Tokopesa bino biloko wana mibale mpo bososola ete mayele ezali awa na Afrique, esika wapi tokokendela liboso. Bayebisaki bino boye, Une faute avouee est à moitie pardonnee. Bato banso bayebi bongo. Biso tolobi na mayele ya Afrique, une faute reparee est totalement effacee. Elingi koloba nini? Mbeba, bango balobi mbeba oyo yo ondimi, bakolimbisa yo mua ndambo. Kasi moto akobosana mabe wana te. Soki abosani yango te, ekobanda kosala ba effets na yango. Kasi soki yo reparer, ofuti niongo ya mabe osalaki mutu, ata kutu akanisi ndenge nini, pasi oyo elingaki ezongela yo ekobanda kokende kobeta na esika oyo bafutaki yo. Ndakisa, mwasi moko na ndako ya libala eh, akotisi mobali na ndako na ye. Mobali mosusu aye kokuta eza ngambo, alobi libala fo ekufa. Ba famille bavandi balobi te, botala bana, botala botala. Bon, tata azongisi motema nsima, alobi bon, mpo na yango famille efuta amande. Amande nini? Ntaba mibale. Bazwi ntaba bapesi. Lokola bafuti ntaba wana, makambo wana nyonso esalemaki ekoti na kati ya ntaba. Soki mokolo mosusu mobali asiliki, alobi te, en tout cas libala oyo fo ekufa. Mpo na nini? Oh, kasi mpo akotisaka mobali na ndako. Ba famille ntango bakovanda balobi ntaba si bozwa. Donc eza lisusu na effet te. Ata mobali asali, abeti makolo, alobi, asali, mipepe wana, milimo wana ntango ekolinga ekende epai mwasi to libota to bana bazali, ekuti bantaba wana. Yango wana tolobi faute reparee ezali totalement efface. Ya mibale, balobi na bino tata mokeli alobi soit disant que la lumière soit, lumière pe eye. Bongo te, lumière eya te. Mokili ti lelo eza na kati ya molili, ti lelo eza na kati ya molili. Soki boke ngambo moi azali nde moi abeti bino. Bino bato boke na ngambo moi azali, moi abeti bino. Baye moi abeti bango te, molili nde ebeti bango. Siko molili ewuti wapi? Omoni, eza lokola ampoule epeli liboso ya ndako. Lokola mipanzi ya ndako mwinda epeli te, kuna eza nini? Molili. Donc Nzambe asalaki moi kasi aboma molili te. Yango wana bakabolaka na bango te molili na butu. Kasi bino nde mabele ntango bobaluki bokei ngambo moi ezali, nde wana bomoni longengo. Soki boke na ngambo moi azongengisa te, kuna molili. Donc molili etikala kaka bongo. Sikoyo sanza azalaka na kati ya molili wana. Yango wana sikoyo soki moi abeti ye, abimi lokola talatala ezwi longengo, nde biso tomoni ye na butu wana. Tokolisa mayele yango mpo tolimbola na ndenge bambula enokelaka eh, na babileko eh? Soki toke ngambo mbula enokaka, nde mbula enoki. So toleki toke kote malili eza, tokuti elanga. Mais ezali te ete ndenge toza kaka esika moko mbula enoki lelo te. Mbula enoki lelo te. Eza lokola bozokende na motuka, bozokende kote ya, ya Congo central ndakisa, mbula ezonoka na entre Kazangulu Sonabata. Baye bakoti wana liboso bakoloba nini? Mbula ebandeli biso nzoko bokuti yango. Ntango bokobima bolobi ntango tokomi na, na Sonabata mbula esali nini? Esili. Me baye baye nsima bakuti yango, bango esilaki te. Donc biso nde tokendeki ngambo mbula ezalaki, ntango mabele eleki mbula etikali nango konoka. Mpo bososola yango malamu, nasunga bino. Hein? Kolongwa Kinshasa ti Goma. Kolongwa Kinshasa ti Goma ezali une heure du temps. Une heure du temps. Oyo toza nango na écart. Nini ezosala bongo? Mabele azozwa longengo ya moi ndenge aza boule bongo na ngonga ya 7 heures. Bango na Goma bazozwa moi oyo engalaka na 7 heures. Biso distance oyo ekaboli biso na bango nde tozozwa moi ya 6 heures. Mpo tokoma esika oyo bango bazalaki, esika Goma azalaki, mabele akendeke na vitesse ya une heure du temps kolongwa Kinshasa ti Goma. Nde esali ke akoma wana na 7 heures. Nde biso tomoni 7 heures. Soki akomi wana 9 heures, biso tomoni 9 heures. Kolongwa awa ti nani Dubai. Tokomaka esika Dubai azalaki na 3 heures du temps. Yango wana bekar ya batango. Donc mabele ndenge azobalukela. Alors topesa avion. Avion soki asali 2 heures du temps kolongwa ti Goma, elingi koloba atamboli na vitesse moins fois 2, donc moins 2 to divisé par 2 ya oyo ya mabele. Soki sikoyo avion amatisi vitesse, asali ke kolongwa Kinshasa ti Goma asali 1 heure du temps, elingi koloba mabele nani avion atamboli na même vitesse oyo mabele atambolaka nango. Matondo. Matondo mingi na bandeko balandi, esengo mpe sai ya kolanda manaka masolo ya banoko mpe batata mwasi. Biyano ezalaki ya koko ya suka mboka, bosepeli epai na epai. Kasi eloko tokoki kointerpeller bandeko, à chaque fois bozolandaka manaka ya boye, esengeli topusaka mpenza makanisi na biso mosika. Batalisi biso esika mokili euti, esika mokili ekomi na esika mokili ali kokende. Botala yikiyiki oyo esukusuku eza na kati na mokili, bachinois na baaméricain, baaméricain na barusse. Koko alimboli wana nyonso ezosalaka bato moko esengeli batika ebonga ya kokamba mokili, bamisusu mpe baremplace. Mais tendance ya baafricain ezokende toujours pa bachinois na pa barusse. Tokosibir mpe nini wana nyonso, koko ayanoli te. Yango omoni bazososolisaka biso mokolo na mokolo nini tokoki kosala mpo totombe mpe na piège te oyo ya barusse na bachinois, ndenge totombaki na piège ya baoccidentaux. Manaka na biso ebendi suka. Totikala kaka branché na kati ya télévision na biso Fufam oyo ezomemelaka bino baémission ya malamu. Kimia ya Fumu Kimbangu, bakoko ezala na bino. Tokutani na mikolo ezali koya. Nde ntina wana Mfumu Kimbangu bayelaki. Matondo.